Voilà. Bonjour, bonsoir, Bandeko, au Bokolanda Rabisson en direct na kati à Cape Town, émission Nabino, Révolution spirituelle, Oyo, et ça de Makabongo, Nandeko Nabino, Jean-Marie Toubandi. Alors, na kati à Zaire TV. Ya solo bandeko toye lisusu lelo poto kuka kosolo la masolo na biso ndenge elongo bami. Na mikolo oyo toza toujours kosolo la masolo maimatali na lingi kokota na ba générique ebele na lingi na attaquer directement parce que toza na besoin tout mécanisme kosolo la. Ndenge bomoni wana c'est vrai ezali que chaise moko ezali vide parce que on a préféré na sala émission na lolenge ewana. Ya liboso bandeko mbote nano na bisika bozwami tika papa Simon Kimbangu akoka kozala na bino na bisika bozwami na ngonga oyo. Comme tolekaka na prière na biso tika toleka nano na prière po ekoka kopesa biso nguya pe makasi na nzoto na biso po tokuka ya solo kozwa makasi ya kosolola makambo ya papa Simon Kimbangu na yango bandeko na ngai tika tolekana na prière. Elimu santu ndenge batili biso na mutu yomoko la kitongo yomoko so yidi maoyo makoye la bisima oya mabe watangu musika oya kitoko la kitamtu yangu bino moko mosibo yibi mokili kisika nini tusipo kumi toloko nini zara kubumisa kabisa mbele na ntuna na kukabwana makina matangi pai yo nde ozali nini mukambo yo nini soko mutu alingi yango te yo mutu alingi yango ekosalama oyo elingi mutu soko moni yango nde ezali mate ekosalama te bamba te nde yo suka solo tozali koleka periodo moko kosekanana yango te na bomoto na biso tozali kotala kabulu kula eloko izangi ntina kasi yo nzambe osi obomisaka likambo na yo banda kala oyo basekusi eye na kati na mokili ntina monene ezali na yango nde solo ozali kosala triage na yo mutu mwindu alongwa wapi toujours kese wana ezalaka na biso na monoko te pamba te soko totali mpasi ezali na mutu mwindu na mokili mobimba tomoni ete solo yo nzambe tatankoli ezali mosantu bobwataka biso kasi na ntina na bolingo na bino bolakisi biso bolingo ya ndenge mosusu botindili mwana na bino yesu kristu ye akufa na kuluzu po ate toujours kubikisama promese na ye tokuli bwana libwa bango bakotaka kati moko azangaki nakulikuna te malamulinga te na kulanda ye me nakutinda mosungi misuli magomo yaki me biso batu mwindu pamba te tosi tomesanaka na bambalaje na biso ya ndenge na ndenge tobosani nzambe tata okoli yesu elimu santu okala bisukaka mawa bomisala biso pate tobukisa mesano na ye tonomona ete solo tozali na responsabilité moko monene lata biso pate tokokisa mesano na yo nzondo obundili biso moto mobimba etumba ntango satana ngalaki tozali eleki ete etumba yango kobundela biso yango mpe moi mobimba ntango tombana na makulu tokolinga na kati na esolo na kati na zambe tokanda te esika ndenge na ndenge makulu na biso makotia ebele esika oyo makulu nayo malekaki yo opesi mpe mutu mayela abongisi bapapire bakamion batram bamaso bavion biloko wana bizalaka nokinoki ekumisi mutu esika biso ndenge kasi pini na makaba sikate makama mpe mutu amokinia lakisa biso bolingo na yo tata nzambe kolezi mosante pate totunga mboka na yo ndenge esengeli yango kimia na nziki mpe na milimo na biso kimia na kati na mokili na biso kimia na kati na afrika europe amerika asie oceani na kumi na tata mwana pia na mosante amen. Kora le 6 avril, le couleur rouge pour les nabis n'a pas de tempo. C'est un jambé. Pour être biso bato to bonga, le couleur de la qui porte na yo. Autour de la qui biso mon nom Jésus Christ. Pour qui me bola kana qui m'a bokana.
Pour la vie de Jésus-Christ, pour ete biso bato tokikisama omemaki kufa ya soni babakisaki nikuluzu elonga moko na mibiki moko kati na bango asakanelaki yo kasi oviseke liloba moko te na ntina ete olingaki kosala kaka moye koyokanaki bino na tata na yo po ete moto akozwa lisusu tika na kati ya litema na bino manso wana masalamaki na ntina na biso bato mabe yebi na bolamu ete olingi kozongisa biso bato tokokozala na yo elongo moko na lola esika moko ozalaka na basantu na yo liboso ete omati na likolo olakisaki nyama ezalaki na yo epai na bayeki na yo olakisaki bango poso na yo mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba bakongola babakana bakoma bambili molimo mosantu akokitaka kozala na bino kasi bokoyisa ye te maloba na bino mansi bokotangaka yango na mokanda mwa tata nzambe na mokolo oyo alekisa ve tata nzambe nkolo na biso yesu kristo na tata molimo mosantu toyebi ete tozala bongo liboso na miti na bino pamba te tokosalaka moyo tokolingaka te mpe tokokisaka basali ya bino soni pamba te maimansi bokopekisaka biso tokomonaka yango lokola liseki sukami na te ya makolo na bino po tomona benilisi na bino tosi tomoni mabe na biso pamba te mokili mokomi koningana yango etindi biso tomeka koyeba yo ekozali nani lakisa biso pamba te mere na biso ezali kaka ya bomwana mpo ntina na mabe na biso tali ndenge mpasi mokili biso kufa maladi bitumba nzala na makambo ndenge na ndenge lisusu biso toza na kimili mosusu te bino nde bombambe na biso kosalisa biso pamba te tozangi mosusu oyo akoki kozala molobi na biso kuna bino bozali bolongisa biso na bitumba tozanango na kati ya mokili longola kolela na biso nkolo kotala masumu na biso te yebi ete nkolo yesu kristo okofaka likolo soso te biso tobengama bana banzambe totingi kimia na kati ya mokili mobimba banda na afrika eropa amerika azia mpe etiani yelobaki ete libanga moko ekotikela lisusu likolo ya libanga mosusu te ekolongolama tomoni bitoli mosusu na mokili ezolekolaka kaka pasi na bato mosusu totongi na yo oponela bango molobi na kino kotamwisa bango pamba te makila ya bato komi lokolo likita na liboso na miti na bino mpona komiponela motambelisi likambo wana ezali ya pasi mpe ya mao mingi mpenza tala lelo bazali kobimisa biso to biso na biso tozali kotomana tosoni na yo olongola biso manso wana po ete kimia eyinga na kati ya mokili mobimba po ete mabota manso mazo na koyokani yango nde toyokolakisa bino basantu na kombo ya tata mpe ya mwana mpe ya molimo santu. Voilà bandeko tokomi sikoyo po tokoka kosolola moke na basituation maye ezali kolekela biso na kati ya église na biso ya solo bandeko lelo nalingi tosolola vraiment moke po tokoka comprendre vraiment nayebi te soki toza tokomeka comprendre parce que basituation eza koyela biso na kati ya église na biso soki toza naza na zwaki vraiment ba image te soki vraiment tozali ba vrai kimbangiste il faut toyeba ko défendre eloko na biso c'est-à-dire que soki lelo yo ngai to bandi ko na ngai bolanda ngai très bien soki vraiment ngai to bandi lelo naza koloba ce n'est pas dit que parce que nazali mundimi kimbangiste naza koloba pona bongo te soki naza koloba c'est-à-dire que kimbangiste ou bien kimbangisme ezali eloko euti na nzoto nanga c'est-à-dire que na vivre vie mosusu te na vivre vie kimbangiste yango moni ke namonaka te ke soki moto aza kodirige église kimbangiste il faut nga nazala na place na ye namonaka yango te nazalaka na ide wana te nazalaka mpe na susi nango te susi nango ezalaka motu wana aza kodirige donc il faut azala motu moko azali propre et puis aza kosalela yango na ndenge vraiment ya logique ndenge lingomba etambolaka yango moni to esalaka vraiment passe mingi mais lokola tokoli na yango tobotami na yango c'est-à-dire eza na kati ya makila yango tozomona ke
batu mosusu baza kozwa yango na valeur te. Batu mingi baza kozwa église kimbangiste na valeur te. Po na nini? Po bayebi sens na yango te. Soki oyebi sens na église kimbangiste, wana nde okomona okodefendre yango na ndenge moko ke vraiment oza na base na yango. Lobi enatiaki video moko ezalaki débat moko na télé 50. Na télé 50 tata moko atelemaki wana aza koloba makambo. Nayebi te soki tokoki kozwa yango po ke nameka mpe kotia yango bato bameka comprendre po bayuka eloko nini ekokaki korépondre na tata wana. Mais soki tokozwa yango ekosala vraiment très bien po tokoka kotia yango. Mais soki tozwi yango te nde tokolekana na makambo na biso mosusu bandeko na ngai. Mais de toutes les façons nakanisi nakoki kozwa yango ou bien nakoki kozwa yango te zela tolanda bandeko na ngai po na tomeka mpe konyanyola bato mosusu parce que le fait que tokomi bato moko on dirait tobeteli mbula toza esuna eloko mosusu osala te parce que bafoti telema eza kouta mingi na bakonzi oyo bazotambusa église kimbangiste pour le moment. Ezali likambo ya kobomba te ou bien likambo ya kosala soki ndenge nini te, eza komona na clairement que bakonzi oyo baza kotambusa église na biso église kimbangiste ya moment oyo baza lisusu kosala makambo ya bien te. Yango moni toza kolinga totia babiloko wana. Bandeko na ngai nazwi une partie ya nini wana na mekanano kotia tolanda débat oyo esalemaki na télé 50 oyo papa nani azalaki, papa Simon Kayumba azalaki na papa Benaba azalaki. Mais ezali eloko moko ezosala biso soni po bato mingi bayebi nano kimbangiste te. Que ça soit bandeko na biso bazalaki kuna bakokaki meme koyeba korépondre te. Yango nazolinga na pesa biso mayele et puis to répondre na bandeko wana soki ya vuvamu po bato bakoka ko comprendre. Na yango bandeko na ngai tika to yoka nano extrait oyo to landango vuma na bokebi nyonso po to koka ko comprendre ndenge bandeko na biso wana balobaki. To landa. Nous sommes l'état c'est que nous sommes, c'est parce qu'il y a l'église. L'église est en train de contribuer sur le. Qu'est-ce que nous sommes? On a les guerres partout, on a les sous-développements, les gens ne croient en rien. On est quoi? On ne peut pas plutôt imputer ça à l'église. Vous voulez qu'on devait être pire que ça? Ce n'est pas l'église. Le problème de l'église, ce n'est pas l'église, c'est l'État. Ce n'est pas l'église. Mais si l'État est phagocyté par l'église. Un rôle. Donc, alors, qui n'a pas encore parlé? Je pense que... Voilà. Donnez-le le micro. Il faut être équitable quand même. Devant Dieu, tout le monde est pareil. Hein? Allez-y, Mbounza. Ok, merci beaucoup. Moi, c'est Kilan Ngeleka. Oui. De la religion africaine Vuvamu, au dirigeant de la confession religieuse Dylan Kimpa Vita. Kimpa Vita. Oui, oui. Je vais commencer par balayer une bêtise relayée par mon papa. Non, enlevez bêtise. Bon. Une contre-vérité. Une contre-vérité. Bon. Oui. Alors précisez maintenant la vérité que vous avez. La vérité est celle-ci. Oui. Toujours en étant respectueux de ma philosophie, oui. Je vais m'exprimer en une de nos langues nationales. Lobana lingala. Ouais. Papa na biso église kimbangiste. Biso toko senga bino obenga ka bango église catholique kimbangiste. Pourquoi catholique kimbangiste? Oui, bonne question. Bazo sale la Bible ya catholique. Bazo sale la doctrine ya catholique. Bazu kombo ya fumu kimbangu batie na kati. Yango kimbangu yemoko akwaye kan Jésus. S'il vous plaît, côté wana oza suffisamment outillé. Les ana procès en fumu kimbangu, je peux vous donner la copie. Procès au mindele basambisaka oyo bango. Livre bango bakolo bilaki ba série sous ça nango, ça livre ya Gilles Chaumet. Bazo se contraindre na Gilles Chaumet mettre à penser na bango. Koloba ki fumu kimbangu aboye ki kaza prophète, mais aza envoyé, na ebité ceux qui envoyé na prophète différent c'est vous ala wapi. Mais na jugement fumu kimbangu mondela et tu l'envoulouzi le prophète
Fumukimbangu répondit oui. Fumukimbangu yé moko na adresse na population le 10 septembre 1921 à Bandi Kouebisa. Mais bien vous avez toi Kimpa vite ou ya Kimbangu. Voilà. D'abord ceux qui te zuit en wana et que zo temps moulayi ngana linga ki mingi to le bela thème ya mokolo lelo. Alors apport na bino na développement. Voilà. À part kolata bikoti, kolata ba médaille. Apport na bino na baki na longola nanu. Voilà, Kimba vita yoy. Na longola nanu lukuta o balingi bakonisa bandeko église Kimbangiste. Musala mabe basali na Congo. S'il vous plaît, c'est moi qui ai la parole. C'est moi qui ai la parole. Loba. Sois tolérant. Sois Loba. tolérant et des nerfs solides papa. Bon. Eza démocratie, botika loba. L'église Kimbangiste basali mosala mabe. Pendant 1959, sous instigation, il y a M. Pétillon, Oyo a beaucoup qui papa d'Angenda comme fils, naye Oyo, a encadré la politique. Après ça, il y a autorisation, il y a comme ça la lingomba na combo ya Fumukimbangu soi-disant qui a envoyé de Jésus au Bango bazo continuer ko réélé tilelo. Papa na Bango, au chef spirituel lelo. A outi ko ça l'apparition récente. À lobby, Yesu aza ya bisoti. J'en ai en vidéo. Voilà. Sauveur. Donc, bien besoin Kimbangu. Oui, prophète et sauveur de la race noire. Ça se voit bien qu'ils ne connaissent pas Fumukimbangu. Ces gens-là. Bisous de quoi ils savent tout. Comme ça la prédication na binote. Na thématique lingi. Bino oyebi biso. Thématique na biso zali likambu ya apport ya église na développement ya mboka oyo. Bisous to bandi koloba nanu boy. Les deux milieux éducationnels par excellence, les arts, église, na école. Parce que première éducation, c'est dans la famille. Famille qui tinda moi, na soka kuisika moi 4 ans, 5 ans, ba tinde une école. Kaka famille wana, ezo tindika moi na kende lo sambo. Pone ba tindika moi na kende lo sambo, pone ba tindika moi na kende école. Pour ba yebiki o ezangi bango, moi na kozola ngo kuna, pour lobi moi na akoma, oyo bango ba parents balingaza. Bino bosaka nini kasi pour conditionner s'il vous plaît. Nazo kende. Lelo Congo zo subir pour na bisoté. Pour na batu. Comment? Batu oyo bazali ba continuateur ya œuvre coloniale. Comment? Bon okananu tolérance. Ces gens-ci. Bazali ba continuateur. Bande konanga oyo. Eloko kabola biso ndenge ngunza na biso lobaki ezaka ba foi yango ezala bango pasi moko mona ke foi na bango eza foi importée ya ba mindele ceux qui battent représentation à Jésus physique awa à cause de la mundele ceux qui battent représentation à Mahomet physique awa à cause de la arabe sikoyo lieu saint ya ba culte na bango ya ba religion o bango ba bimeli ezo se retrouver na bamboka ya Libana s'il vous plaît botika lo bananu et solide okomona ke mutu oyo abimeli na mangomba oyo mangomba quelquefois ba vendre to sali ba école ya formation nini ya ko former ba auxiliaire on va ko servir colonisateur entre autres temps besoin attaquer l'homme politique mais l'homme politique anaza mundimi na bango auti ne ba école bango ba sali bazo kamate oyo bango bakeya eza lokola mwana moko na balabala à se comporter mabe ba benge mal éduqué c'est supposé qu'il n'a éduqué mabe papa est-ce que papa zawana ceux qui va politiciens vont se comporter mal. Donc sous-développement il y a conséquences à contribution à bango. Ko banda l'école tina mangomba na bango na ba o te bengi ba homme politique qui censé incarner bien-être de la population. Merci. S'il vous plaît. Yango tozo lo baboy. Biso toye na ko proposer développement na mboka. Alors tokomi na proposition. Voilà, tant qu'on pense sur la vision nabino. Oui. Tant qu'on a la proposition, bokolo basiko bango va proposer ni. Batake bino bakimangiste, bo répondre calmement. Bino bozali. Je réponds. D'inspiration, boyo sala makambo ba mindele. Chrétien kimangiste. Je constate que des gens veulent capitaliser sur Simon Kimbangu sans le connaître. Simon Kimbangu était un diacre protestant. Il fut baptisé dans l'église protestante britannique à Watten. Alors comment peut-on dire que Simon Kimbangu n'est pas chrétien? Il fut diacre au moment où donc il a eu inspiration en tant que protestant. Il était protestant et diacre dans l'église baptiste protestante.
Ceux qui ne connaissent pas l'histoire de Simon Kimbangu. Merci beaucoup. Alors, on a tourné côté. Voilà, bande kunangai nakalisi tolandi biso nyonso ndenge makambo wana eleki. Vraiment, esalaki ngai mwa pasi mingi. Parce que ba place ya marque wana, il faut kokende na batu na niveau moko ya malembe po batu bakoka comprendre. Na yebi ke biso ba kimbangiste oyo bokolanda émission oyo, bokoki pe kozwa mwa muke na maye na kobimisa awa poke batu bakoka comprendre. Soki pe na lobi ya ndambo na koki kofungola maye na nga mingi te, alors bino ba place bozali bo développer yango parce que tokoka kozala na mayele na makambo ya ndenge po ndenge bakomi kofinga batata na biso eza lisusu malamu te. Vraiment ekomi lisusu bien te. Lobi na tiaki émission wana balobi nini, voilà d'ailleurs Kimbangu abotaka te. Tout ça, ça gêne. Ezali ko injurier ba papa na biso. Banani bazo créer makambo wana biso. Surtout ba koko na papa Simon Kimbangu. Biso na bino, surtout ba koko ya papa Simon Kimbangu, parce que biso toza kondimela ba koko ya papa Simon Kimbangu alors que toyebi histoire. Bandi kunanga bola nanga bien. Kimbangiste oyo ayebi histoire te. Oui, ça va. Bazali neti bana babotami na 1990 1900 ndenge ba français balobaka 1990 ti likolo ti na ba 2000 vraiment bayebi vraiment mingi église kimbangiste te. Okoki koyeba okoti na internet, obeti na internet, mais o vivaki makambo wana te. Okoti na internet otangi ou bien to landi maluba ya papa oyoki et développer yo mayele. Mais na moto ya vivaki sur place azali toujours très important. Moto ya vivaki acte nyonso malgré koki ko exprimer nyonso te, mais azali nango na sang na makila. Alors bande kunangai lokola lobi esikoza le 26 mukolo ye boma ki église kimbangiste na ko boma vraiment ko boma na kanisi soki tokozwa chance lobi tokosala lisusu émission mosusu ya le 26. Mais eloko nini ngai na ligi koloba sur propos ya bato oyo balekaki na télé 50. Nakoki koloba boye omoni bazali baza vraiment koyeba te eloko nini église evufam bazali na yango, bazali koyeba te, baza pe ko comprendre te. Mais eloko moko na ye ko remarquer que église wana ya vuvamu bien ya po ba église c'est comme ebele vuvamu Bundia Congo, église des Noirs, tout ça bazali ebele. Alors batu nyonso wana baza koluka bango bazwa place ya église kimbangiste. Alors eloko nini bazowela ba adepte ba comme ebele na kati na bango po bazwa place ya église kimbangiste. Mais soki tokei bien bandeko na ngai église kimbangiste eukomandenge wana pona nini? D'abord to comprendre ango soki to bandi na ebandeli okoyeba ke mutu mwindu nde azali mutu ya salema liboso. Adam na Eva bazali ba noir et puis baza ba congolais ndenge papa Diangi da yebisaki biso. Alors soki to ye wana tokomona ke tata wana lobi soki ba présenter Jésus Christ awa ba ko présenter ye na couleur ya mundele, soki ba présenter Mahomet ba ko présenter ye na mundele. Mais eloko ezangi tata wana
azali avancé te na ba étude na makanisi ou bien na ba recherche na ye. Tandis que Jésus-Christ azalaki mundele te, Jésus-Christ azalaki mutu mwindo. Jésus-Christ azalaki mutu mwindo. Tout ce que toza komona ba Maria ba nani tout ça bazalaki batu mwindo. Soki oyeka na place wana okoya ko comprendre que même Mahomet azalaki mutu mwindo. Natala filme ya Mahomet na nini na tant tozalaki na détention tant on tayaki poto liboso na mona vraiment Mahomet azali mutu mwindo. Alors na mutu mwindo wana victime ya liboso o babomaka yepo na misala ya Mahomet azalaki mutu mwindo. Ba mindele ba yende kokota na sima ba arabe ba continue na sima. Alors eloko wana bato bayeba kangote. Alors pona koya kokota na makambo mosusu okomona ke tokokende musika mingi. Tango tokende musika tokoya ko comprendre ke tango na yebisi bino ke Jésus-Christ azalaki mutu mwindo ba Mahomet wana nyonso bazalaki batu mwindo bazalaki ba mindele te. Alors yango mutu ekopesa biso ba réponse na makambo oyo mutu ya église ya vuvamu aza koloba parce que bango bazali basé ya nini bazali na information moko c'est-à-dire baramase makambo bazana source moko propreté oyo bazwaka ba informa banini ba enseignement na bango. L'enseignement na bango ezali basé sur ba livre. Alors, tango ba enseignement na bango ezali basé sur ba livre, yango wana ezako kotsa bango na confusion. Ya bazo comprendre te eloko nini oyo bazako salela. Ozo mona différence na bango yango. Tandis que biso ba enseignement na biso ezali na base ou ezali connecté na lien direct ya papa Simon Kimbangu. Ce qui osali na bango discussion eloko bango baza kofunda kaka ke papa Diangenda ndenge ndeko wana lobi papa Diangenda azalaka mwana oyo babokola ye na Monsieur Pétion azalaki tout ça bonabwe boyoki bino nyonso ndenge na cheri bino ni wana ndenge alobi. Mais eloko bango babosani bayebi yango te. À l'époque tango papa Simon Kimbangu abimaka abandi musala na ndenge papa Bena alobi wana papa Simon Kimbangu auta na protestant auta na église protestant. Mais bango baza kolinga koyoka wana te baza koloba ke église kimbangiste ezali église catholique. Kimbangiste catholique. Omoni mwa ba injire ya Mark wana baza kolobela ndenge wana. Mais papa nani Bena aye koloba ke Simon Kimbangu auta na église de protestante. Alors na place wana ezalaki eloko moko ya ko expliquer bango très bien. Bande konanga boye bango boye. Tango papa Simon Kimbangu ayaki akutaki déjà installation ya catholique et protestant musulman. Installation ezalaki même et kangaki même ba gouvernement nyonso ya mokili surtout église catholique. Alors na moment wana yokoya bande konanga monde ezalaki ndenge ezali sikoyo te ndenge garçon wana aza kolobela moto abotami je crois ça une affaire à cinquantaine ou bien ba quarantaine des années ya monaki ba makambo ndenge ezalaka te bazwela ye histoire vraie ya nini ya Afrique ndenge ezalaki ndenge colonisation ezalaki ndenge esclavagisme ezalaki na tani nyoyo ya kokaki kozwa temps ya koleka liboso po aloba ndenge ye alobi wana.
natani ni oyo un pauvre paysan neti papa Simon Kimbangu azui courage ya kotelema et puis abeti mesa liboso ya ba mindele. Mais Mundele a kosala de toutes les façons, il faut détruire yo. Parce que bazana ba arme, bazana ba militaire, bazali na ba moyen nyonso, bakoki même ko détruire tout un pays. Alors bakoki ko kanisa esclavagisme. Soki bakangi bino bakei na bino. Bakoki ko soki obimisika mutu ba bomi yo ba peti yo ba sali yo nyonso yo balingi parce que mutu abandaki kokanga bango te. Mais tata wana aza koloba azui yango azui problème wana atie yango na période ya biso oyo. Na période ya biso oyo oza na liberté ou l'équipe na télévision. Tandis que période où on est à qui télévision, t'es à qui ba radio, yo le canard radio, o le bapé combo ya Simon Kimbangu. Bande konanga même avant 1960, combo ya Simon Kimbangu ezala qui banda qui kozala prononcer au public tiens. Combo ya pamba Simon Kimbangu et banda qui kozala prononcer na public tiens. Hein? Yango zo monake ba situation ndingo wana il faut qu'enseigner batu ba comprendre période wana na période nini yo tozali sikoyo. Donc mutu akoka kozala na liberté ya parole te, même liberté à penser okoka kozala nango te. Mais ezali quand même effort munene komona ke un combattant comme Simon Kimbangu a telemeli batu wana bazana arme bazana makambo nyonso donc oke bakoki ko boma même pays mobimba ko détruire pays mobimba mais il y a telemeli bango na période wana donc eza quand même événement nini miracle moko donc il faut moto akamwango. Alors na moment wana tant Simon Kimbangu a stade bazui ba document nyonso ba vuva mwana banani bazana document nini ya papa Simon Kimbangu ba mindele bazui ba document belé ezali na Londres awa ezali na Belgique ezali na États-Unis ba document ya papa Simon Kimbangu oyo ke bango ba yebi même ata di histoire otoza koloba na kati ya église Kimbangisi ya Simon Kimbangu to yebi mingi te. Soki kakake bana na ye, c'est-à-dire bana ya Simon Kimbangu bazala ba porteur ya nini wana te ya ba enseignement wana te mbele biso na bino tozali rien mbele tozali bouleversé mbele tozali neti tata wana azoluba makambo moko ayebi tina te. Parce que ye aza kolobela église Kimbangisi ezali catholique et parce que tout ça mais tango ye monsieur Pétion afandaka na papa Diangenda ayebi makambo nini elekaki entre monsieur Pétion na papa Diangenda ayebi te aza na histoire nango te ako comprendre pété parce que azali mutu moko d'abord aza très impoli devant nini presse asolo ba bêtise moko ko finga batu ko tutoyer batu tout ça donc ezali propreté. Alors yango eloko yo ngai na zwika moi tamuke na meka ko pesa biso explication pour na ko comprendre que batu ya vivant mana soko kutai na bango oyebisa bango ke elamba oye alati ezali mundele moto asali eloko nyonso ba papier oye azotanga ba livre oye azotanga ezali mundele moto akomi yango. Mais tandis que epa na papa Diangenda tozali na histoire fraîche hein donc brute tozana histoire brute histoire ya Jésus-Christ ezali lisusu brute te
histoire ya Nzambe ezali sous britité mais histoire ya papa Simon Kimbangu donc yango ezali brit ndambo ezali brit mais mosusu toyebi yango te tango toko découvrir yango nde tokoyeba mais histoire ya église kimbangiste kubanda na papa Simon Kimbangu tindenge akendeki na prison ezali brit bato ebele bazolingana ete badevie yango mais le fait que atikaki bana na ye yango ozomona bato bazosala de toutes les façons baloba ke Simon Kimbangu abotaki te mpo na nini mpo baluka badevie bachanger histoire tout ça tout ce que baloba ndenge wana bazali bato oyo bazala conduit parce que pasteur moko ya église kimbangiste alobaka yango abi donc baza ko utiliser lisusu bamindele baza ko utiliser lisusu bango moko te bakomi ko utiliser biso moko c'est-à-dire biso na kati ya église kimbangiste to komi contre église na biso ko bandana ba chef spirituel bakomi na posa ya mbongo alors bakomi ko utiliser bango pona nini pour que ba dévier ba histoire vraie brute oyo papa Diangenda amemaka na archive ozomona place problème ezali parce que to soki na lo ba histoire brute c'est-à-dire okomona ke na kati ya histoire ya Simon Kimbangu un témoin vivant a sali témoignage deux personnes baza tout plus o ba sali témoignage oyo ezali te ke bakomeli ye atangaki yango quelque part ou bien salaki yango ndenge nini non oyo ke ba mutu wana a vivre histoire akoki ko raconter yango na mwa ba erreur mais au fond na ye na ba action na ye a vivre histoire ndenge biso tokoki ko témoigner pour na papa Diangenda to vivre histoire ezali eloko ya kodefa te ezali eloko ya nini te mais vraie histoire oyo kozomona yango na miso à peu près 3 personnes bapesi ba témoignage wana o ba vivaki ti na période ya papa Simon Kimbangu ti na période ya papa Diangenda ba ye kopima bapesi nini témoignage wana biso nyonso toza nango ti lelo tozali nango na ba vidéo soki kutu nazala na temps mais nakoki kotiela bino ba vidéo oyo ke bate soki olingi kende na YouTube okomona témoignage na bato oyo ba vivant na papa Simon Kimbangu mais omoni sikoyo soki otali très bien bato baolinga ko changer histoire basusu bazoya onga nazali 4e fils ya papa 4e mwana ya papa Simon Kimbangu o mama Mwilu atikalaka na zemi ya papa Simon Kimbangu non papa Simon Kimbangu alongwe na nini na Bakongo akeiti akekokoma na Lubumbashi ezalaki 2 mois te 3 mois te po lubake batikalaki na zemi mama Mwilu atikalaki na zemi akei kokufa na kanisa de 1921 mutu akendeki ti akei kokufa na 1951 30 ans siko zemi yango ya 30 ans batu ya mboka kuna bayebaki mwana yango te zemi ya 30 ans batu ya nini Simon Kimbangu ayaki lisuko na 2 mois po aya kosete toloba ndenge wana mama Mwilu donc soki tozana mayele te totika ko comprendre biloko wana te mais soki totie mayele tango mutazolo babongo même ba journaliste ba poser ba question pas poser ba tango ba question ba yebi même ko poser ba question te il fallait tout naie donc 30 ans yo papa Simon Kimbangu akendeki na prison siko ndenge nini azongaki koya kokuta na nini na mama Mwilu oui abandaki kozonga spirituellement mais spirituellement ya abandaki kozonga akokaki ko ezalaki spirituel na moto aza viva boye akokaki kozala zemi te
bon zemi yango baboteli yango na nkamba mais pourquoi bato ya nkamba bayebi mwana yango te oyo aka kobima lelo oyo bio ngai 4e fils ya papa Simon Kimbangu ozomona baplace oyo bato baza kopousse makanisi mosika te ndenge moko ndenge toza ovivre sikoyo na kati ya église kimbangiste mwana oyo ya kobima kuna ya bapapa misatu aye koloba likambo bokotuna ye te bokoluka meme kokende profondeur te mpo bocomprendre donc bozwa yango ka ndenge boza kondima mpe ndenge wana ale botie yango kaka ke pour le côté que le rapide ali beaucoup mi koyebisa bato voilà mwana ya papa kutu alobi boye mwana ya papa kutu alobi boye alors que tango bapapa bazalaki bana wana bazalaki kutu pembeni te toyebi ke bango batikali na mosala mais bazalaka kutu pembeni te de baza na besoin ke bakoka kozwa bato oyo bakoki koide bango mpo na kobimisaka bamakambo wana oyo biso tozalaka po tango tozo voyager ezala papa banaki obimisa makambo ebele oyo ke bana na bango bazalaki te mais biso nde tokoki korakonte yango alors bandeko na ngai na à propos ya nini ya nini wana ya débat wana naza na tante po nakende musika mais nayebisi kaka na biso ke bapropos bango baza kozwa bayebi il faut basala nini bayeba ko batan makambo nini elika omoni neti sikoyo toza na periode ya covid sikoyo na mikolo ekoya nsima soki oyebisi ou bien te mikolo eleka mpo oyebisa mutu ke tokosala inane mobimba nini monde ezala déstabilisé mutu akokaki kondima yango te na mikolo mpe koya ntango baoyebisa to epandemi moko ebimaki edestabilisaki mokili pendant 2 ans mutu amona yango non c'est pas possible bamédecin bakendeki wapi mwa pandémie kaka malade moko neti fièvre boye ndenge nini edestabilise mokili pendant 2 ans ozo comprendre yango ozomona ke vie oyo papa na période ya papa Simon Kimbangu bango bato ya femme bayebi eloko monte et bandeli ya histoire ya papa Simon Kimbangu bango bayebi te po mukolo musu na Londres ndeko na ngai Matone Kimbangu alobi na ngai bi yo tika yo yebi makambo ya Simon Kimbangu te ngana yebi makambo ya Simon Kimbangu koleka bino ba kimangiste na yebi sika kana bi tang makambo ya Simon Kimbangu ezalaki yo kutu nano okukaki ata kotanga kombo ya Simon Kimbangu te kaka lobi ande yo koti na kati ya église ya Bundi ya Congo nde olobi ke oleki ngai na koyeba makambo ya Simon Kimbangu alors que ngai na vivre na muto oyo azali détenteur muto oyo azali ni conservateur ya histoire ya Simon Kimbangu ndenge ni yo kolekanga soki na pose yo biloko mususu yo koyebango te oso comprendre donc bandeko na ngai yango kaka nde nazwaki mwa tamu ke mpona koka kosola bino nakokaki kolekisa yango boye te parce que namoni ke bokomi fatigué bato ebele bazolobaka tobandi alobaka lisusu te tobandi alobaka lisusu te mais nayebisi bino ke naza na besoin ya internet awa oyo alingi kotinda contribution po totia internet awa parce que basengi il faut kokata balabala tout ça bona boye po internet ekota awa difficulté yango naza nango mais studio ezali nango ba pareil nyonso ezali makambo nyonso ezali nazaka na pasi ya internet alors pona zwaka lisusu ba pareil awa nazonga nango na ndaku na yaka nango lisusu awa eza kitoko te yango moni bandeko na ngai oyo akolinga koede ne biso benga biso na numéro ya biso ya téléphone ezali wana donc o ede biso na moi quelque chose oyo kozala nango ya solo bandeko mingi oyo ba Holanda biso na nini vraiment pardon excusez nini inauguration tolingai kosala samedi et kozala lisusu te suite ya mauvais temps et kozala samedi
alors toza komeka de toutes les façons pour to publier makambo wana batu bakoka koya te po mauvais temps ezali samedi awa na Cape Town na yango to supprimer eloko wana tozali pe na nécrologie oyo ke oyo bayebi mama Julien mama Julia oyo tobandaki kobenga ye ma Julie na kati ya Mokoto. Mama Julie autaki kotika biso lelo. Mama Julie autaki kotika biso lelo le 25. De Mama Julie atiki biso tika ke Papa Simon Kimbangu ayambaye et puis condoléances na biso mawa na biso to partager yango na famille na bango mobimba surtout famille ya Mama Bibi donc vraiment to éviter nini tokuka koloba. Ya solo bandeko na ngai nde tokutani na bino prochainement parce que les lots sali vraiment na tante pour tokoka kolobela mingi na ebite soki na sali combien de temps mais nazwaki kaka moi eteni wana po na koluka batu to fungwa na mayele bakisa mayele na yo place mayele na ngesuki po na batu ya marque wana ba okende kolobaka n'importe quoi o ba ebi histoire te bango histoire na bango bazozwa ngo na ba livre na bateau babandaki ko détruire parce que il y avait bateau mingi net ba Marie-Louise Martin boyebi ba komaki ba livre oyo papa Diangenda boyaka ba livre na bango il y a bateau belé soki papa Diangenda salaki livre vert suite ya ba oyo ba komaka ba livre mabe yango papa Diangenda ye moko asalaki alobi il faut to koma livre po batu ba comprendre nini mais normalement papa Diangenda alobaki bayo yo ba kokoma livre na biso ba makambo ya histoire kimbangiste bazali bana oyo ba vivre na esclavagisme te ba vivre na colonisation te ba vivre na somo wana ya esclavagisme te ba vivre na somo wana ya colonisation te baza bana oyo bakozala na liberté ya penser c'est-à-dire bakozala libre na mutu na bango baza na somo te po azobanga mundele ako soki akomi boye bakosalela livre wana te neti camarade nanga moko na Londres de camarade wana asali thèse na ye bazongiseli thèse na ye po abandela ngo lisusu ozomona pona nini po nini bapesaki ye titre wana po asalaki akomaki christianisme esali nini na kati ya Afrique alors ye akomaki na ndenge po ayaki kosenga ngai livre vert ya papa Diangenda tango akomi tango batangi bayebisi ya lobi il faut refaire nini na yo sinon te okoleka te donc azongaki a refaire yango ozomona pa pona nini azali libre te aza nano na moma ya kokoma histoire ya kimbangiste te alors bana na biso bazoya bango batu bakomango parce que bakozala libre ya penser ya kokoma ya makambo nyonso tango ba corriger nini na yebu batali balobi yozwi makambo wapi alors ekobimaneti makambo ya sika ya solo bandeko kimie kokozala na kati na bino et puis boyebi ndenge nini tozana matanga vraiment bakolinga ba photo sitondi déjà na Facebook ngai nde nazwi temps ya kotiela bino ba photo yango te mbele na tieli bino pour le moment parce que awa nazosala internet ezali te moyen nazwa photo wana na kotisa yango mpo na tiela bino ezali te na yango te tokutana na bino soki nzambe akosunga lobi ezalaki mukolo papa Simon Kimbangu Kiangani akomaki chef spirituel 20 ans na pouvoir yango oyo tokofete yango lobi et puis tokolobela yango muke ndenge nini da 3 jours kaka moto akomi na pouvoir po mowe mutu mususu atikaki poste wana voilà na yango mingi ezali te kimia umboka bino nde tokutana na bino na mbala ya sima ciao